bote, kombo na ngai Fatuma Limasi. Boye bolamu na Let's Learn English with Anna. Toye kola angele na Anna. Ezali esengo kozala libanda pe kosepela na mokili. Bato misusu bazalaka libanda pola mikolo ebele. Basalaka makambu nyonso libanda, ata kolala, babenga kango camping. Sikoyo tokende kotala Anna na ndako na ye ya eke pe toye kola mingi. Akoyala na motuna, what is camping? Hi Max, hi Daisy. Hello Anna. What is in the box? This is my camping box. What is that? A box holds things. B-O-X, it ends in X. X makes the X sound. I know the word box. I mean, what is camping? Anna, I have our question for today. Anna, answer my question first. What is camping? Anna, me first. The Anna, question is Anna, helpful. Anna. Daisy, please, let me get the question first. What is camping? Camping is playing, eating, and sleeping outdoors. Hey, I have an idea. Let's go camping! No, no, no. I do not like the outdoors. I am an indoor flower. Okoki kosala makambu ya kosepela na mobembo na yo ya libanda. Okoki koloba mbisi, okoki komata na masuwa, komata pe ngomba, to kosukola na mai. Okoki kovanda pembeni ya mai pe kotumba biloko ya mike pe koyemba banzembo. Sikoyo toyoka baninga misusu, bazali kolobela makambo basalaka na mobembo ya libanda. Camping is fun. You sleep outside in a tent. My favorite part of camping is fishing. I love to fish. On a camping trip, I always bring a sleeping bag. Mobembo ya libanda ezalaka elengi. Kasi ozali na biloko nini ya ntina pona kolala libanda. Lokola etoko pe saki ya kolalela. Liste, ekoki kosalisa yo komema biloko nyonso olingi. Okozala na yango bosenga, Anna asengeli kokanga biloko pona mobembo na ye ya libanda. Nde asali liste, asali ba nombre. First, second, third, fourth, pe mingi. Yoka ba kombo oyo. I am going camping. I need to pack my camping things in order. A list helps. Camping things, please get in my car, in order. First is a tent. Second is a cot. Third is a sleeping bag. Fourth is a grill. Fifth is a flashlight. Thank you. Thank you, camping things. Thank you. Sikoyo to sala lisano. Tala biloko mitano ana zali na yango pona kolala libanda. Which thing is third? The sleeping bag is third on the list. Which thing is fifth? The flashlight is fifth on the list. Musala malamu, salela kombo lokola first ya yambo, second ya mibale, pe third ya misato ona koyeba biloko nini osengeli kobongisa. Nde tokoki kosala mobembo ya libanda na angele na baninga ba oyo pe bandeko ba biso. Tokutana na mbala ya sima na Let's Learn English with Anna.